Bana Noe, kopesa se te na marto te mpo batonga arche, kopesa se maloba. Jacob na Ezau bawela lopango te, bawela se maloba ebimi epai ya tata. Maloba na yo yango nazali kondima, olobi na ngai bato baoya. Nazolinga nasala prière na Alex Tshibangu, le Congolais le plus crédible du Québec. Ah, bosala téléphone? Eh, tosala téléphone parce que tango totindela nga dimi. Atindi nga 500 $. Mais lelo bato baya te. Lelo Mpona nayebi te nga nasisa misala nyonso. Bongo wenze tiki te. Mbongo ya wenze mpe oma biloko wana ifo oyebisa nga na butu na minute nyonso nayi na banda badirect na nga koderangea ngai te, ozokimisa nga bainspiration, molimo mosantu ekima. Nawelelaki nabongisa na ndako, nayebaki te ke bato baoya te. Bato bayaka. Yango na ngai ndako ezali ya propre sikoyo lokola ya wenze eza wana, nasala wenze kaka mama. Chéri, tolia nini? Tenga azomolia biloko epeso énergie kuna ndenge ozolobaka mingi. Mingi mingi, ntongo ntongo. Nakosala wana, tya biso kauka mongusu to nini, nzombo. Ata mongusu ata nzombo, tiango dongo dongo ma kasi soko ozwi, ozwa 5 $ otya crédit, 15 $ ekoka. Ah, merci. Natya mafuta ndembi nyonso na bwaki ensemble. Mafuta, kotya mafuta ya biso ya bacholestérol wana te, mafuta oyo nasombaki ya bien wana. Nasangisi nyonso na timba ya moko. En tout cas, chéri, ko déranger nga. Et la sauce blanche, hein, la sauce blanche. Pas de problème, chéri. Allez, Nzambe azala yo. Ok, ezombata. Omona ngona. Amen. Ok. Nayebisaki yo nini? Yo. Voilà, makambo yango ebandi. Makambo yango ebandi, toya kotika moto na mokili te. Nzambe alobaki: "Boma ngai, ngai naboma yo, tobomana." Mokili basala yango mpona yo moko te. Sanza na moyo ebimaka mpona moto nyonso. Boni otema mabe boye? E makambo yango yango oyo nafongola siko connexion yango. Voilà. Alléluia, Amen. Amen. Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. Amen. Alléluia, Amen. Oh, Nkolo. Ah, Jova. Ozali Nzambe. Okotikala Nzambe. Kolo, pambola bana nyonso balandaka nga, pambola bana nyonso bapesaka nga badîme, pambola bana nyonso bapesaka nga baoffrande, pambola bana nyonso bayaki epai na nga oyo bazalaki kobela. Nasilaki kotia bango maboko, nasilaki komelisa bango bamafuta, nasilaki komelisa bango bakisi ya molimo Nzambe mpe babikaki. Kolo, bazoluka misala, bakende bazwa misala. Oyo bazoluka bazwa bavisa, kolo, bazwa bavisa. Bonjour maman. Bonjour. Te, ya bimi awa 6 heures. Soki aye, nayebisa ye nini? Lokungi mpe na telefone eyeleka te. Ejo oleka sa azalaki na butu mpo tolaki na kula. Bongo akangi phone ndenge? Nayebi te. Likambo nini, mwana na ngai? Basalaka bafrère bongo te, mama. Ngai ndenge naza boye, natekaka bilamba. Eh, bandi. Grande sœur na nga aza poto na Allemagne, Sylvie Yanga, atindelaka nga bakoli. Natekaka bilamba. Mimi azwaki bilamba, kobanda azwaki bilamba ata avance à pied te. Nasalaki ye kaka confiance. Mbongo ife ezonga mpo biloko mosusu eya te, mama. Azwaki bilamba epai na yo, apesi na ndambo te, 150 $. Mwana na ngai, 15 mito. 150 $. Bongo ozomona ndenge aotiatia na bana, nayebi te ka po na bastati kuna. Ngai namonaka te, nazomona be badi na ye, bazoyaka, bakotunaka ye. Ndenge azongalanga yanga, nangalisaka ye, mais asa nde apesanga ata 10 franc te. Asa nde toyokanaki ko, mama. Asala nde toyoka. Confiance eboma mosala te ko mama. Ngai nayebi makambo na bino te. Soki aye ngai nakoyebisa ye nkombo nani? Sephora. Nga Ah, biloko Sepho. nga biloko wana ezalaka soki eye nateki nazongisi su mbongo sikoyo Mama ye na akangi ngai, 150. Bopisaka mpe bato botalaka ti bino bozalaka be moto aye ojwi biloko opisi ye te. Nazoloba be mpo na koloba kati 150 dollar eza 300 000 franc congolais, eza mbongo buke. Mama, soki akopia na franc congolais kutu ifa bakisa mpo nasomba mbongo. Ata likotama. Oui. Ah, mama, nakoyebisa ye. Mama, loba na ye naobenge telefone ye eleka te, ye abenga nga, asala nde toyokanaki. Akobenga yo mpe. Et puis bakisela ye confiance eboma mosala te. Likambo te, merci. Mpo na oya ntongo na oya lisusu. Eh, ye akobenga yo. Mama, abenga nga mposo abenga te osi. Namona nano te moto be ntongo soki etani na ye lokola moto moko azala na efambe ewawa, ayebi te bakoluka ngai colilo, akei ayebi te bakoluka ngai colilo. Yango likambo nini bonokami ngai nakoya boye te? Ofandi boma te, okomela bofo yango omela ngo. Moninga amelaka masanga te, pesi boforce ye ata bino. Amela te, akomela lelo, omela po elamusa. Ça va? Oh, terrasse non? Ah, oza ya koza ya koencourage. Komona nani o? Khalifa. Khalifa. Yo ozalaka kaka boye. Oza kitoko. Oza vraiment kitoko. Omoni te. Tika sepeli na Bapersone vivant avec handicap mingi bamitikaka. Omoni, ta mosusu aza na eta oyo aza nango, avanda na Victoire, abandi osengasenga na ndenge mabe te, bolimbisanga, abandi osengasenga, akomi on dirait akomi faible, or aza ya kokufa te, aza ya bomoi, mais ye atali eta na ye te, apréféré aservir ya ye mpe te, mais azwa ne fût-ce que quelque chose na fin du mois. Courage yaya, milingaka nde oza boye, Nzambe ye mo ayebi mpo ani alingi ozala boye nda na bando yo omela wa. Ah, kitoko. Nazosala kaka mpo nazanga quelque chose te. Merci beaucoup. Nakozala mpo branchement na nsima na te ya mosala. Merci yaya. Ok, merci mama. Khalifa, nasepeli na trop, mais soki elingi okende, oluka. Ok, merci. Eloko nini yango esepelisi yo? Oloba mpe nasepeli no makasi afin nakende na oluka ozala nde boye. Mais chéri, nazo comprendre te, ebongo ta so asepeli na ye. Asani ekamusinga nde mbala liboso na Tika ye ata sepeli na yo, mais teli yo na nini? Sikoyo Nalobi mpe te nasepeli ne, nalobi kaka mobali kitoko. Encore aza mwindu. Omoni mibali ya mwindu. Alinga boye te, so navandi bamakambo boye esalama na miso na nga. Patricia, ndako tesanga bien, sante afongoli miso yango, sepa ya mibali mosante akomela mwa bouteille, mwa parfum. Esepelisi yo ya masanga. Omelaka bastress elongo. Yokanisi ndenge ozomela sikre boye, oluka nini na nzoto yabe? Ayebisi yo. Nalinga naloba boye, Stefi, boswana te na papa, omona ata mosu mpo na nga. Mobali na nga. Yo mpe tika bilobela, bana tozalaka kaka bomoni ngai na ye, tozalaka kaka bosuka nga tobeba. Papa, sala effort, se boza ensemble. Mama, mwasi mama bazwaka kaka, bakangaka kaka effet de photo, oui, effet de po tobwaka, babwakaka WhatsApp eze ni Facebook ezela. Yango na bino mibale nano obongisa mpe elongi te. Ye kaka. Aza kanda, moni nalobeni. Papa te, kanga ya papa. Napusaki. Ye nde oza wana. Oui, naza mwasi na bino nyonso, ya problème te, pusaki. Bongisa bonga mwa mwa bien sa neti olende kasi bakanga mama eyindaka kaka kitoko makasi, nakangi bino omoni obino bwaki. Bwaka. Mais telefone oyo osomba ta omoni yo komela masanga na place na ngai na bando obengana telefone asomba na olobaki o telefone yango kitoko. Nazalaka so naomela masanga, nakoma lokola papa Paul Mwamba. Papa social. Papa social. Omoni Paul Mwambana aza pure vieux ya René Makondele honorable bakupa ya Nzambe. Mpe nayoka nkombo moko boye baloba mingi René Makondele. René Makui honorable ba journée. Ndenge ayebani ayebani ntina bajoueur yo moko otikaka baninga yebanisanga na héritier watako yebi lacoste bosolola na ye oyo ayemba médicament médicament na moso toyebani banzembo moso babatama na nsima bafula mabeliwa kamai titi melako kamai titi osala yango te mela te masanga epesa mposa osuba pampamba bakisele mosusu te epa na noe opesa se te na marto te mpo batonga arche opesa se maloba jakob ene ezau bawela lopango te bawela se maloba ebimi epai ya tata maloba na yo yango nazali kondima olobi na ngai ekoma ya ko ya na ngai nazali na ndongo mokusu ya combien ah nabosani non non je te jure ya c'est non j'ai oublié je attends attends na rappelo quelque chose oui, oui. Mimi kosakana na mbongo te mbongo yaka makila mimi oya ozwa biloko alo ya sylvie nakutani kaka sikoyo banda banda okangelanga batelefone ekenda epa na bango azalaka te kaka sikoyo lokola ngomba na ngomba nde ekutanaka te moto na moto bakutanaka tokutani na ye naorapele yo eza biloko ya sivi yange ezalaka biloko na nga te ozwi biloko ya 150 dollar apres yo otuna nga so oza nyonga combien pesangaka ezali 150 yanga kaka d'accord d'accord ya sifu tiens comme ça nde napesi boye natikali na combien mimi otanga te buzoba boye ko te mimi pesa ta j'ai un problème te naza 50 mama aza malade okuta mama ti okuta mama nakutaki mama okomba azalaki ya bonne santé oui c'est ka déjà nini batraite ye yo zwa 50 oyo j'ai un rendez-vous avec euh, bourgmestre kalamu naa na rendez-vous na bourgmestre kalamu abengaka par rapport makambo basalubrité oyo peut-être akotanga oya ata ba 20 heures yo ozwa 100 etikali lobi na 20 ya lobi na 20 heures ozwa 100 mimbi olobi lobi na heure nini ya ya 20 heures 20 heures tu viens en 20 heures tu prends le son qui reste omoni lobi na 20 tu as un transport nini tu as un transport ah mimi loba lingala boye buzoba boye ko na nzela yango bato na etango makasi boye kozwa nango die bato esepelisa bino te nini Oh là là, c'est bon, c'est faux. Moi, je me réponds, tu viens de Nalobi merci mpona nguya namoni epa na yo e napesi yo merci yawe Ana mongolo yaka loyaka tokumenza Vraiment. Ça fait beaucoup de temps. Nzambe aza na ndenge asalaka. Ozomonana so na église te. Ozoya lisusu te. Naza na esengo, nazoyeba te na m'exprimer comment. En fait, l'homme de Dieu na réalisé que Nzambe aza manière asalaka. Aza na bandenge na ye asalaka. Nzambe aza mystérieux. Il a plusieurs façons de faire. Ba ba résolution Nzambe moto akoki koimagine yango aza te. Yo okokanisa na droite, Nzambe nzambe azokanisa na gauche. Yo ozokanisa na gauche, Nzambe azokanisa na ndenge ya nsima. Na derrière. Oyoki Bible yango mpe totanga yango nde totanga yango mpe bien te. Soki nayebi so na mitu ndenge Nzambe azosalela madame. Ah, oza na idée te. Te. Namona ba miracle mais oyo nazomona wako. Que Dieu soit loué. Ça c'est du potage. Du tic au tac. Ka! Batel Benda. Badime laisse tomber, l'homme de Dieu. Donc nga sikoyo nde naza boye, nakoma lokola protocole. Intendant. Ah! Oyo nabenga yango plus de 10 mokoma. Ah! L'homme de Dieu. Bonjour maman prophétesse. Bonjour collègue. Bonjour. Bien. Chérie. Yo ovandi na yoki etape ya lingo okoka te. Naza nde na monte te mpona. Kasi lata montre nasombelaki yo. Non, non, ndenge nasola ngo na pasteur leta nasosola na ye nakota na kati kuna. Soki nasali nabongisa deja salon. Eh, tobongisa makambo nyonso to ya tobanda prière. Yo mpe nde eza wana, il faut soki okota kaya na na modino parce que nzambe akomi koluka kosala yo mpe esengeli. Vraiment, toutes mes excuses. Nazala besoin tosola lisolo mwa molai, mais il faut nasala no mwa occupation. Mosala nzambe yango oyebi kanda eza. Que la grâce de Dieu vous soit accordée. Na moyen na bimisa ata libanda eza te vraiment. Te to gagner ta chérie, mon amour. Hein? Non, non, bon, ça va programme et puis to tu vas aller tout ça là vraiment. Vraiment merci beaucoup. Oyo eza makolo na bino kaka. Oyo nyonso eza ba. Au revoir. Bon, collègue. Merci beaucoup collègue. Magabi. Zala na kimia. Nga linga na mambo oswana te. Zala na kimia mama, zala na kimia. Na na douceur. Munde na olobelo. Na fie mutu esala te. Mais temo yambanga na gentillesse na kobosa na gentillesse na te. Nabona nga ba problème. Naboyi na nga ba problème tokoma na leta leta alobaki yo makambo mafuta basambela yango te. Po ya yo eza nango na notice te. Mafuta no eza kaka epakola so esimbi esimbi. Esimbi te, esimbi te ozongeli nga. O déjà deuxième fois nazongeli yo. Nazongelaki yo na douceur. Zongisela nga 450 $ na nga. Mbongo eza pasi. Pia nga 400, tikala na 50 na kabeli yo. Po eza relation famille tosalaki. Mais 400 na nga akotaka na ndako no malembe, ozwa 400 na nga opesa. Po ani bosala biso mabe? Mama 400 ngo nakozwa ngo wapi siko na mitu Te bo ba mafuta ngo yo oteka yango te. To ba mafuta ngo tia na yo échantillon. Siko ata échantillon oyo oyo neti ba soki bateki mafuta mafuta nyonso to bazwa yango baketisa bongo na compte. Sikoyo nga na compte na nga ezalaka bloqué na mitu na osala ndeni. Siko parle olingo loba na nga ndeti. Te poso no nde ya mabe. Comme poso na wana poso moko mabe ya poso moko makasi. Ya ngando eh. Yango ya ngando ya ba crocodile donc za zo mutu mo fosa ata ba inane boy po mafuta po mafuta esimba yo. Mais par rapport ya ngani ndolo bena précoce na yo. Eh maman. Mais précoce esimbi te. Ya yo nini maloba mabe lokwa fimo boye ko. Nga na benge na biseka senga kama batu na nga ya ngani nini nasala. Oh. Na mbongo na nga mwa pasi mama. Oh, mbongo pasi poso ya mabe. Mama poso na ngeza mabe. Mama zongisela mbongo na nga ko soit gentil. Na mbongo osomba te ke ozongisa te ke ofunda esika osokofunda. Kongo eza monene, so omoni oke kofunda na 4e yo okei, so omoni awa na Kalamu okei, so omoni na Gombe okei, so omoni partout okei, oyo tosambi na biso. Nga aza mbongo ya kofuta te, tokoti so na machine nalembi so poso. Poso ezosimba te, bato nyonso bazoya poso ezosimba bango. Bameda mukuna ba poso ezosimba bango. Tete yondo kuna kutu aza kuna hôpital natindele mafuta, tande te na ye, aza mwasa mwindu me tande te na ye ndenge ekomi. Yo yo ezosimba te nasala nini? Wana poso moko ya ngando lokwa ngubu. Nasala nini? Nazwa wana bando kopalola yo. Mais franchement, titre Hein? mpe nde otya tumba tumba Oh. eza solo hein. Nano palola yo mama. Opalola nga question oh. na yango wana. Mais Lukela franchement, nga tu es si. malade. Tu es malade. Oh, nani? Tu es vraiment une sorcière. Yo yo kofinga nga ndako na nga. Oui, tu es une sorcière maman. Yo ngo finga nga ndako na nga. Nabenga nga bana quartier. Yo lobi na nga bongo. Yo lobi na nga Naloba bongo. no ndeni. Omoni YouTube. Quand nde boloba eza église te Eh, olakisa. olakisaka. Nazo salir réputation na naosala. Kende kosalir. Naosala yo Kende direct. kosalir. Mama vanda na Nakotikela yo. yo fille moko nene botayi. Oh. Akolakisa yo Mais nene ndenge botayi wana. YouTube. Au moins akoti na Denis Lessie. Oh, moi je m'en tape. Denis Lessie c'est qui? Denis Eh, Lessie c'est qui? nakoti na Nene Denis Botayi Lessie. c'est qui? Maman, on m'a Denis Ok. Lessie okoti na makambo. Na Nene Botayi, vanda na 20h45 live. Non, non ça. Eh, non si ça. bongo nga YouTube esala nga nini? Basi bafinga nga balemba. Eza église te. Eh, Na eza olakisa oke. temple. Pasi oyo Kende. oyokeli nga, nga mpe oyoka. Eh, boniko, poso makasi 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 makasi. Na nguru tango, nazwa na tshona minga makwanza. Poso ezobonga te. Oh. Eh. Ta nabengi ndenge nini mama azoyamba na ye te. Et puis numéro na obengele wana ayebi yango, abengaka nga na numéro ya garçon oyo akabi na coin. So na obenga eloba na ka laisser le message, laisser le message, okoti répondeur, sikoyo na ozwa ye te ye po ani. Bana lingala tokoti répondeur. Elakisi te obengaka te numéro oyo ya kafo akoyamba yo te mpe nakamwi ndenge ovandisi ngai mpo oyebisa ngai makambo te zovi akoyamba ngai te soki nabengi ye ekolepi ekoloba repondeur repondeur wana etali ngai eh? bana basi oyo bakenda bampoto ya ntongo ntongo oyo baali na susi ya bapala na bango neti brigitte mbanza tour du monde passeport rouge akendakenda ayebisi ngai alobi mama zorvia wa te mokolo awa oyo tobanda kozwa likambo wana yokaka te ah. alobi zovi awa yo olobaki zovi ali mobali ya mosantu eh. ngai nalobi ye eh, alobi zovi ani zovi awa yo eh, mame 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 ngai kolu kolu ariere ariere tokosola makambo ya serie na yo mama yango eloko yango eponaka ye na kokwea te Kolo, tika ye nanu azwa mopepe. Longwa nanu kuna. Oyo be zovi. Oyo be zovi. Kuna bakanga ye na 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 akoma na ye embrasser na poto kuna mabe. Eh? Eh kolo. Kolo. Kolo pesa ngai kimia na mwana oyo Nzambe o mwana na ngai abonga azwela ngai mobali. Azwela ngai mobali ya kitoko ya koya kobala ye mosantu te. Mpo mosantu alingi ngai nazala na kimia te. Hmm? Eh, yaya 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 tika ya lala te oyebi bien ke so akwei epesaki ekongo ntango alamuka oloka oyo boye zovi zovi nayebisi yo soki okanga mwana na ngai na nkisi okanga mosato na nkisi mpo mosato aboyaka mabala mosato alingaka kolinga mibala oyo bali na mbongo te mpo azwa sazi aleki na ye zovi zovi soki ka ngai moto nabotaka nabotaka mosantu zovi yo mpe kuna okobonga te soki okobonga lobo mpo ya kobala mwana na ngai kasi mpo na otika mwana na ngai yolela boye eh? mwana na ngai eboyaka mibali zovi ah. Ah, mama oyo makambo oyo ngai nakoti oyo nazoyeba te bato bazotela te nazoyebisa yo te ebongo yo banda osomba nde ifa osomba bamafuta yango ya hydroquinote kasi naosomba mafuta ya hydroquinote kasi bango bazwa nde mpo batampon elongwa ti ozomona ah, bango bazwa mpona batampon elongwa ndenge ngai bango bazopakola ezoya lisusu makasi surtout mwana mwasi moko mama eh. nayebi so ndenge ngai mona beti mpena ndenge ayaki na ndenge akomi lelo yango te ozoseka mama ozoseka Eh, ozoseka makambo ezoyela ngai ozoseka baretour nayebi biso ya kosakana te surtout oyo natindai na poto mama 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 gabriel mama gabriel mafuta yango yokanga e eh, na voyageaki moto natikaki asala nini wana seke boye akokisaki makambo te bango baka miyibi mama nakoma okosa na ndenge moko akosakana te nakomi kokosa na façon moko ezalaka te nazokoka lisusu te Eh, lokola bato bazoyaka ke na eh. nini na mpo na tampon mpo nayebi te est ce que tampon elongwaka nayebi te babi elongwaka ah, siko fo koyeba eh, fo koyeba ekolongwa na nini bo baneti ngai oyo idee oyebi dentifrice mo eza couleur ya pembe ka pembe tout pembe ya pembe Eh, nayebi nkombo te olukaka dentifrice eza ya tout pembe kuna na ba supermarché to na ba eh. boutique omona yango eh. osangisi bango omoni kikema palolo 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 rapa yango so oza na nini moni na nini omixe yango kua omixe yango kikema wana na carotte na soki osali yango esili aloyi kozwa nini oyo kozwa mwa citron moke otie hmm. obaloli ozwi na nini eloko nini dentifrice wana na oloba otangisi ata mwa moke awa eh. obeti papapapa ozwi jaune bef eh. okotisi yango na kati obeti papapapa mais bango bamona te soki awa bango baye yo okenda okosala mosala no na nsima hmm. osala osala opesi bango obi botiaka yango na frigo mpo ebebaka hmm. botia yango na congélateur te mais na frigo ale bobanda opakola yango so bopakoli yango na elongi 20 minutes après bosokoli mwa eau tiède moke ale bozwi mafuta oyo nyonso bopakolaka bopakoli mm. to oyebisi bango bopakola mafuta te mpo bato ebele balinga te opekisa pakola mafuta te olinga te kasi yo yebisa bango ke traitement oyo okosangisa yango na mafuta te mm. traitement oyo fosala yango pendant 3 mois mm. 3 mois 6 mois. Il faut kosala yango, opakola yango na ntongo avo obima, opakoli yango 20 minutes après osokoli elongi na mwa eau tiède, esili. Zwa mafuta babebe, ata oyindi, kanga motema, parce que tozoluka loposo na yo. Bazolinga te, balingi précoce, bazolinga te ke mafuta so ndeki mafuta bebe nde obomi nde. Te, yebisa yobi, mais traitement esalama bongo, parce que yo nzoto ezozika, naosala bino batraitement mpo bobongisa yango. Kanga motema, après 3 mois, après 6 mois, yo komona. So akoki nde kokanga motema te, bakokima bato mosusu, baoya oyo bakokanga motema, ekosala mwa bien. Bongo mpongo namoni na kosala te, retour nde retour, nayebi so telefone nde telefone. Azotela te, zazu, zwa mwa zazu moke. Zazu, kamata zazu, zazu bazosala so na suki. Kamata zazu oyo bazosala biso ntango ya kala, bazobenga zazu. Zazu, zazu bateka yango na Gambia, na kati na porte ya monene kuna. Ti lelo ezalaka, kasi zwa yango, soma bazazu ebele, tia okala na ndako. So oti ntango olingi otiela bango, tika mwa zazu moke oyo baotela te, obeta. Balongaka baposo, balongaka baposo, balongaka poso, poso poso ezolongwa te. Ngai na ye so vérité, nga bano papa mama poso no eza. So otie zazu yango, ozwela bango baglycéline, sope bango na kati. Sopi baglycérine ebele, lere ezolongwa, ezolongwa mbala moko. Mais opema na komi okanga na telefone, nazokoka te. Bafronta likambo, bakima yango te. Bafronta nga so likambo ekomeli nga nde na prophétise bato, esimba esima te, nga etali nga te, nalie mbongo na ngai. Awi eboza sani. Sikoyo nakóma kotomboka mabe. Sikoyo so moto olobi na kaka natotonga bi te, poso na poso ya na ndenge nango, bato ebele baza kobika, yo ozobika te mpo na nini? Oui, wana problème na famille. Be bafamille so batia bamasque de vieillesse. Bango bongo. Na babango na ma pasteur te, nga asalaka nde mafuta so wana bamasque na yo, nga nasala nake koboma masque. Masque oboma, yo koka yo ano mama pasteur te. Naloba nanu, nakolongola masque yango ndenge nini? Wana diembelika wana masque de vieillesse. Omoni place wana ka masque de vieillesse. Na diembeli wana. Diembelaka wana, point barre. Ya Martin, okondi boye nini? Okanisa nini o? Ti sikoyo nakoka koréaliser likambo oyo te. Naoninga sikoyo nayeba eza ya solo to eza lokuta, me naaka na prière moko na sa motema, eza ya solo te. Mo mpe soki natali, namona mpe neti eza ya solo, mpo banda ye abosani adresse aka te, atika biso awa, atikali tuta koya ata te, atuna ata soki tozalaka awa to tolongwa. Mais aovivre na Congo oyo mpe mosika te, asala bongo te. So asali na bongo, apesanga mpasi. Soki aye aovivre na Congo oyo, asala motema mpasi. Finalement olobela nani? Aye, aye aza nkombo te, membre ya famille aye, omoni ye te, nani lisusu aye? Puis camarade nanga kaka oyo moko na pasa na ye bamoma nyonso, ayebi mpe mobali nanga bien. Pourquoi toya motema mabe ti na niveau oyo na Kinshasa? Ah e mama Chekwara wana na baki botia botia bakato, botia bakato. Aye amoni ye te, camarade na ye soki nani, soki nani azolela, oli otuna ye wana nani ayei oyo ayei nani? Me yo wana okolela sikoyo, oyo ayei nani? Camarade na yo, yo yo obandi libuma te. Mama Jorvi aye, Jorvi aye na miso na nga, namona ye te. Adresse awa ayebi, atika biso awa, tolongwe mpe te, toza ka awa, aluki biso te. Nakutani na moto na nzela, ayebisi nga Jorvi nde aza bongo, akoma ovanda ndako moko na Stefi. Mosantu, mosantu e Sefi wapi? Yo omoni bango boye bongo, Sefi aka ndenge nini? Yo boni mpe boye akoka eloko ya yango etia nde liboma, mpo Sefi camarade na ye akabe monene, sikoyo akomi moke. natuni ekomi su maladi. Te mpo ndenge kotuna yango boye te oyebi te na oyebi te sefi alaka monene. Mama oyoka oyo naomona te. Oyebi oyo naoyoka te na motema na boni tio mama. Yoka yango. Ezala bongo te. Yoka ayoka yango. Mwana mabe. Mama, j'avais combien nalekisa batala nga nyonso. Naboya mambo ebele. Nayebisaka yo. Makambo ekozeli. Mama, ah mama. Nayebisaka yo te. Eza ya solo te. Kasi tokeka biso mibale. Soki bokende yo na yo kosala nini okokwea maladi kuna te okokwea kuna te ngai nde tokende ngai na yo mpo akokende kosala nini kuna eh, yo oyebi ete ye boya likambo moke boye aye kadiate likambo moke boye aye kadiate pardon voyage okenda poto natikalaka na kinshasa kolela mpo ayi faiblesse eh? nakanga banzela na ngai nyonso nakoma lokama mobimba zavi eloko nini nakosala yo zovi eloko nini nakosala yo nayebi te eloko ngai nakosala yo ekoya kaka mama nasali yeka nini ya mabe so nasali likambo mabe ifaki aya kasi eloko osala mabe yoka nayebisa yo yo okanisaki ato ayi lokola mama maria ncoka nde ali mama maria te wali mwana na ngai mwali motema mabe mpo nayebisaka yo te zovi wana okomona zovi wana kosala na yo eloko te basanse boni basanse boni atikaki na bapromese tikaki promese ali nzambe kaka nzambe moto soki alobi nde akosaka te jovi ali moto mpe ali zene ezene bogar ajwa mandefu na ye akolisa yango mpe akei nango na mpoto basi ya mpoto mpe ya kisasa balingaka mibali ya ndenge wana bakoma mobali lekeleke fasoni aye yawa sefi kamari na yo wana ali pre mpona kosala mosinjo mama moto nyonso otosanga mabe me ye eh, ali pre aratisi yo tokomi na kuna eh? est-ce que eza ya solo nakoma ombali fo tokoma na kuna mpo toyeba soki nakutani na sefi mama azala nakutani na zovi mama azala to mwana azala likambo mekano akokotela ozaka kobakisaka basi mpo ali bolole moto oyo aye ya bazuwa ya oboyi ye mibali baya okoboya ye mosantu boni sofi alokaka yo obomelanaka makila obomela ngai eh? obomela ngai eh? sikoyo aye kobakisa susu mpasi likolo ya mpasi na sefi sefi eh? sefi wana nde amalaki koaviye yo ah nano namona te moto ayeli na mpasi mpe moninga akoaviye ye mpo sefi azalaki malamu akolata bien yo akolata koleka yo eh? sikoyo bakofanda koyeba te mpo yali faiblesse yali faiblesse mai ya miso wana yali faiblesse yo oloba nde mama na minute oyo bakofanda esika boye esika boye esika boye oyo ngai nakokende kosala kuna yali mabe okosepela na yango te oyoki sefi sefi na finga ya loko nini sefi soki okopesa adresse te zovi zovi mwana na ngai ateli yo boye tititititi mwana na ngai akomi lokola mama mobimba zovi yo olobi te obeta ye bula mama tika tika eloko ngai nakosala bavoisin mire bonini yango boye mpe azwi sefi mwasi mosusu ba sefi wana yeye namonanaka azala ndumba tano abiyema na ndumba to ye abotama na kindumba na monoko na ye abotama na kindumba na nzoto na ye.